J'espère avant que tu n'as l'oba, Mouto Nyon soit bingai, Amonye Lounia Kancha, et Panangai. Naïnde, moi, Naya Kancha, et moi, si, Yeliboso. Naza n'a pas si, Yamakasi. Kota la moussalo, papa, la sala, na vie. Lilo ou a commis humilié sur base. Il y a moi si moko quelconque, soit disant à qui moi si il y a papa la bichon. Na basai na nzambe. Na ebite, na ndenge ya église. So que moussaï na nzamba kokoza na basi mi balé. Ngai na za moua na ya kancha wa milom. Moi si na e kombo na e, so na kumanda Marlène. Moua na na e a liboso milongo. Kancha, c'est Forien. Ngai Kapinga, Kancha, Julienne. Moi, Vidi Kancha, David. Kapena Kancha, Benjamin. Mujinga Kancha, Virka, ou la maman. Mouswamba, Kancha, Bernadette. Kataku Kancha, Grace. Kancha wa Kancha, Joana. Soit disant papa na biso abotaki na. Mwana na biso. Azama kila ya papa na ngai. Na koki jamais koboya e jamais ko neglige. Mais soki likambweza li photo solo la, na nenge ya fami. En tant que ngai na za ene. Nenge nazalaka na ba omu susu nenge pe na kozala na ye. Papa na biso akufi atikeli biso. Lopango moko oyo azokufa na munoko ne azolela bana nga na tikeli bino oyo biju na bino yango oyo. Fo bobatela. Atikeli biso lopango moko. Eya buto ya moyi lopango wana nde eza mpona biso. Mais les lots oyo, nabino ba mama oyo, bozo non place à mama na ngai, oya nyo kwami, vide mo bimba, na mo bali. Les lots, jeune fille mo kwabima. Alo ba ke non lo pang wane za ya ye, pona mentere ya ye, na mwala ya ye, ata bilo moko. Pourquoi ça n'a nuli kambo ya biso? Ba mama, tolo ba mokili, bosa la tala place na biso. Soki ata toko perdre la problème te eza vie. Me nzambe, nzambe, akota likambo ya biso. Nzambe, nzambe akota likambo ya biso. Pona nini, tina nivo oyo, ya imination ya mboe. Bande ko ngai ko comprendre ngai pasi papa ya ngai lelo oyo ekomi nzembo na munoko abantu nyonso soni soka za mwana biso en tout cas l'état bosunga biso parce que na mutema o ya mama oyo tina niveau ya ko emilie oyo azo prétendre soit disant za ki mobali na ye c'est que il faut to yeba soki ya solo vraiment mwana wana za mwana na biso soki ya za mwana na biso toko sala nyonso mais na comportement na ni ya mama. Soit disant maman, c'est que na koki kondima jamais moule ki na ngaya boka mana mabuka mama wana. Bakonza mboka bosunga biso, naza makila kancha. Nenge mwana naza makila kancha. Poto yeba, c'est que foto keni na Aden. Na Aden toko kene, soki aza mwana biso, ngana préféré. Biso moko to boko la mwana oya biso.
Oso ki bambongo ya ye, problème te, nini te, papa la biso abala te. Abala mama ya biso, bakenda na komine, makamu nyonso. Mukanda, soa dizanza ki mobali na ye. Na ndenge oyo mwasi azo oze tiko sala mambabu seka za la kapasite peut-être akoyebisa papa na biso changer mikana na ero yo balingai me pona niti na nifo papa na biso ti akufi po anya changer mikanda te andinga tika na kongo ya mwasi ya lobi ya balaka ete azaki swa giza mama ya bana ni kaka azo atina nifo cha kombo ya swa giza mama bana na kata buka lobi ya lopangu certificat d'enregistrement na biso ya ngongo. Certificat d'enregistrement na biso yango le pamu na biso yango oyo bakombo oyeza na kati eza milong kapinga mwavit kapena mujinga lusamba katako kancha na mama na biso so na kumanda Marlene na papa na biso komboniza na kati pe lupa moza ya papa na biso ye moko te atiaki biso nyonso toza ba copropriétaire tozaki ba copropriétaire ata soki azaki amvi papa biso akoka koteka lupango te biso nyonso tozaki ba copropriétaire na mkanda o nani oyo ya libaya mama ya biso ya kulu abali mama ya biso na bandundu Davi a pas nyons yangoyo légitime invité combo légitime ceux qui est commis nango peut-être sikaba sakala na ba so ba légitime femme légitime mais soko ko matin ni voyo sala mambo ezo sala en tout mais donc il est une nyons mais invité nango ba nini l'état. Est-ce que le pangu bakoki owele lango na réseaux sociaux ata bino moko tolika mamwana photo kende na réseaux sociaux est-ce que pona nini soki eza toni photo solo la est-ce que réseaux sociaux na ba humiliation ya boye ah soki justice ata justice soki ezali justice botala non likamboyo tokonyo kwa matiwa bota la nodi kambo état de droit oyo toyoki ke état de droit ezali esu mata ba biso oyo état de droit ata biso te bota la ta veve na ebite na baningo ya ngai boya pete sasana matanga batoyo bayebi ngai eska tala matanga boyo kaka te papa la biso zalaka la mwasi bino batoyo boyebi famille na biso soki ezaki kazaki mwasi na ye legitime bazaki babimisa eke na legitime yeyo sibanga balela matanga api na ndako oya ye bokende botuna adresa papa nange ezalaki wapi laso balela ye mama na ngai ezalaki wapi mobali soka azobela yo za legitime sifozala na mobali ntina suka ye ezaki mwasika ayebisengwalela suka nde ekomi ana nsima nango ndaye kozonga po asala boye ata bino moko bokota likamu na biso nakoki kozwi oyo ngai mwana mwasi akomisi nga ntina nivo ekendo naleka ntina loba nzambe oza wapi tina nivo moto ayekoka koyeba nga te lelo vi na biso atye wapi reputation na biso ememi